Ruberwa. Vous avez amené tout soi-disant vos gros poids là. Mais Bosali Mpiaka na Bukavu, Bosali Mpiaka. Bosali biso vidéo ya Butu, bofungoli biso frontière bokoti si batacha ngungu, po baya ko sa la bino centaines de personnes. Malgré tout ça, ba Congolais ba lingi li sosote. Les Congolais en a marre de vous, OK? Bati achada ribo kende. Boyo ka personne boti ka campagne parce que ça se voit l'œil nul que bozo ko ka li sosote. Et voilà maintenant, bazoko mona ke campagne za ko simbate. Baye kozela biso soi-disant Olive aya ko accompagner Shadari, OK? Dernière minute, baye kozela biso Olive soi-disant, Olive akufa lobi. Baye kozela biso Olive aya ko accompagner Shadari, OK? De toute façon Shadari, toi vraiment il fallait pas n'éviter vraiment courage ni Shadari zaki nango, hein? Pour ndima penza ke azala dauphin Kabila. Après tout ce que Kabila a fait, qui pourra accepter d'être dauphin de Kabila dans ce pays? Parce que Moutounou sa cause à la dauphin Kabila, à cause à la acceptée par les Congolais. Pour les Congolais, bah yébi que ezali continuité. Parce que bah yébi bino. C'est la continuité. Maintenant, avec preuves à l'appui, maman Olive, parce qu'elle a dit qu'elle allait continuer na bango, Olive, yé, on a bimi, alinga ya ko faire ba Congolais avaler bisanza. Ok? On m'en a dit, batoubas. Yo se mon ami mutu asandi simalgas azabilo korana bisanza nana melaliso ali alisoso. Bon mon ami mutu azo ali abisanza. Batu balia kalisu bisanza te ba kongole basi basandi bino. Ba mike mike ona bazali kolanda bino ba yebi ke ba ye kolia ya suka bali ya mike mike. Si matang bazu ya mike mike ba ozonga na bonanda ku ba ko vote binote. Donc ti si koto yebi ke vraiment Shadari na ben on ni ripper hein. Rest in peace, parce que le chadarisme, ça ne passe plus au Congo. Ça se voit dans l'œil de tout le monde, malgré ba effort, na bango ba lunga ba collecter ba effort, ba ya na maman Olive alika kolo, ba soki nini, ezoko simbati, ok? Bon, mais ba reverser, parce que ba la kisi siko yoke, loko la ba komi na point que, ils sont tellement affaiblis, ba kanse chadera ko kende nanwe, ba ko séduire batu, ba moni penza ke non, ezoko simbati. Il faut que Lucas Siko yoko beta carte ya suka mama Olive aya kokosa batu Olive osala ka campagne ya Kabila, OK? Tango ba kongole bazaki na naïve, tu as fait la campagne de ton soi-disant ton petit mari Kadogo lorsque les Congolais étaient naïves. Lelo ba kongole ba komi déjà na conscience. Olive, ça ne passera plus. Mutu akoki ko sanza te si mazo bisanza wana alia yango. Hein? Omona wapi fuza na liboma po osanza ofanda lisuba na kolia bisanza. Non, ça ne se passera plus. Vous avez menti aux Congolais lorsque les Congolais étaient naïfs. Plus maintenant, tout le monde connaît, OK? Mais elo ngana ngena ipsa Olive ezali boye. Olive abandi ba langage agressif, OK? Ayaki nanu alingia séduire batu na makambia osimba ka batu na mitu akomi se revanja, hein? Marie Lor Mbongo kuta kosa, hein? Akomi se revanja ko banda osimba ka batu na mitu. Hein, pour na kolakisa ke kolinga kozwa sympathie wana yaba chrétien, OK? Kolakisa ke bango baza batalo sambo. Olive, tu as fait ça avec Kabila. Ça marchait auparavant. Oyo bande ko mi lelisa na kati ya bastade ozoko mi lelisa, ozoko kosa ba kongoloza ko mi lelisa, ozoko misalo kwa mutalo sambo. Ça marchait auparavant, ça ne marchera plus. Donc ba sene wana ya kobandaka ko simba ka batuna mitu ko lobaka na kombo ya Yesu ko diriger même batu ya Yesu. Vous n'avez même pas vu. Même l'église catholique n'est même plus au milieu des villages, Marie-Olive Lembe. Même l'église catholique refuse de rester au milieu des villages. Alors que l'église catholique n'est pas au milieu des villages. Tant que l'église est au milieu des villages, ça veut dire qu'il y a un problème. Donc ce n'est pas toi, Olive, qui va venir faire avaler les gens, les histoires de Jésus, Nasuka Minute. Allez, Maramounouana, Jésus, on est simbité. Allez, oyenaba attaque personnelle, Olive Lembe. Oyenaba attaque personnelle. Obani ko attaquer basi ya baninga ke bazali ba congolaise te. Yonde congolaise. Pourquoi ba congolais bolingi bo voter? Babali ba congolaise te. Donc ba attaque personnelle. Olive, mais mon bali na kanambe azali na barasini na ye uti soki Rwanda. Pourquoi ozolobela nanu ya yeti? Pourquoi vous avez fait un Congolais que bandimi ko se bami trompa ki ba se faire qui dirigé par un étranger? Ce qui balobi makambi ya Joseph ke azala ka étranger. Wana de bobi makaba miscle boka ngisi bato botie bato na ba prison. Mais yo wana bandi ba attaque personnelle. Oh bino moko ba bande ko pekisa bato ba qualifier Joseph. Hein? Ba qualifier Joseph te ke azaka nambe.
Ce qui montre bien Joseph Aza Kanambe allez bokangisi. Les mêmes critiques là, oyo bino bozaka sensible nango, yo mokondo ye nango siko sur la scène politique. Obani ko akize baninga ke bazana basi baza ba congolaise te. Ngana lobi boye nani oh ba congolaise est-ce que toza ki to côté pourquoi bali ko bala biso te. Mais lokola nani na yo, belle sœur na yo ye moko Jeannette aza congolaise soi-disant na miso na yo. Mais bali se non n'est pas oser quoi. Yo sala ba cérémonie combien ba mariage obali sa bato ebele o forsa ba militaire ba bala basi o forsa obali sa bato en masse mais ozo kokaka obali sa José Jeannette te ben nani Olive bali sa Jeannette hein musuni wana makasi efande leo nanda kuboza ko lamba ko boza ko lamba ko meza ko eza ko bikati bali sa Jeannette tondi mayo bali sa Jeannette avant mandat na bino esila bali sa Jeannette hmm? Waze kwa depo azwaka Jeannette azoko kakobala Jeannette te bokabele ba Mercedes bokabele biloko nyonso waze kwa sa ayemba kalisusu tepo abonga na sima na bino me azoko kakaka kobala mwana bino te me yoloko za mama kolinga kobale sabato soa diza ba Congolese bozo mwana biso te bozo kobala biso te balisa na mkongolese no ya liboso Jeannette Jeannette balisa ye tomona balisa ye avant manda na bino sila bosa la ye osa la mama na yo ya mobangi oko kiko balisa ye si yo balisa mama na mobangi hmm? Si à Marietta, ta mère la vieille, ta mère la vieille, nous aurons à Robal sa belle-sœur Nayoti, à tous les libino ananda, Jeannette. Balisa Jeannette, si ton dimayo. Balisa Jeannette. Ok? Hmm? Mais elle a eu sa nani boye, Olive boye. L'oro en attaque personnelle, je pense que nous sommes dans le chemin, wana, parce que, au moins, Olive, elle moro, il faut s'arrêter. Est-ce que, au moins, Mutupo alongwa na pouvoir, il faut alongwa esika azana na mboba honneur. Ozoka. Kolingate olongwa, oya kopesa biso kanda ya suka, podo déshonorer yo penza ya donc ya ko déshonorer yo, OK? Ngaba komana ngamingi na sala ba homme politique, na sala ka penana ba femme politique, te obie basi ya ba politicienne, pas du tout. OK? Mais le roi Olive alingi kolongwa na déshonneur. Je pense que hier ozala mutu na ngaya suka na ba na donc mutu na ngaya suka na série wana ya ba kabili, pona longola to longola esko na déshonneur. Ok, toko longola ye na déshonneur, ok? Longola ye adlingi ko ya ko finga basi ya baninga. Longola ye aye na politique ya ko toba na ko finga na biso na biso na no basi, eh? Longola, en tout cas, yenda fungoli porte wana, eh? Baba mama kongolese boko limbi sanga. Parce que Olive lembende aye ko fungola porte wana ko toba na ko finga na siko biso na biso ba mama, ok? Donc avant même mbula oye banda ko bito band yende siko toko banda siko yo. Po modelo yo toko lobela yo Olive. Po depuis politique banda po na kopesa lokumu na ba mama to banda ko finga na kaka lisusu te lokola lokola ba viola biso biso ne ba victime ba mobele yango to tike la kabino ezate parce que to zanga ba maloba koloba po na bino me yo awa oye na kampanye ya banda ko finga baninga ale biso nyoso siko yo donc ofungoli biso nziela yo Olive okolongwa na déshonneur Olive Lembe yo yo koloba na baninga ke baza ba kongolezi te eke soi-disant soki ba mibali na bango bazwi ba kopesa ba te lokote parce que moi si atale la famille na ye donc ozo koloba ke basi o ba koya soki ba kozala ba première dame donc bonheur ya bonheur eko kende na bamboka na bango n'est-ce pas mais Olive yo oza moi si ya kabila ya vérité te Olive. Toi, tu as été fabriqué, Olive. Que je te rappelle ton histoire, Olive. Hein? Parce que toi, tu n'as jamais qu'on baba vérité na yo, Olive. Toi, tu as que l'on m'a. Parce que tu es notre sœur. Osa l'okola, d'abord, tu es une femme comme nous. Ok? Toi, tu as que l'on m'a. Toi, tu as que l'on m'a. Ma politique, moi, na batouba yo, kote na ma ramboa yébite. Mais tu as rappelé yo, Olive, toi, qu'est-ce que tu es, Olive? Olive, yo, zamo sa vérité à Kabila. Oza mwasi ya verite ya kabila te paske oyebi mbanda na yo. Mwasi ya kabila numero 1. Mwana Rugwiza. Karine Rugwiza. Oyebi ye. Ok? Babote na kabila. Mwana moko. Je pense ki ya za mwana. Oyo ngana yebi mena yo ka ipare basa kanabara mi bale. Oyo ngana yebi za mwana moko. Ok? Mwana moko ya misu ma vondo bo iloko la Joseph Kabila ya mobali. Ok? So ekutu video esili na kotia ye awa na Facebook. Ok? Olive, tiye au courant de la femme de Kabila. Oza au courant ya Karine Rugwiza. Rugwiza oyo moi Rugwiza in mutu fi wana mutu tikazi 100% donc soko moni ye ozo omona ye ozo omona donc na ebite na ente na ko comparer na mutu sikazi o wapi nde moi si ya Joseph Kabila Joseph tango azalaka kadogo yo Olive OK parce na rappeler ona no histoire na yo Olive tango Joseph azalaka kadogo azalaka na ba copine ebele bele bipai na bipai me copine na e principal ezaki moi si fi ya Rugwiza OK Tangu Joseph Kabila balingi ba pesa ye bokonzi azala abala ya yo yo Olive. Yo zalaka mère seule Olive. Ozaka déjà na mwana 6 ans.
Kabila zanga kambonga kobala yote soka botisa yo soi-disant. Soka botisa yo soi-disant azanga kambonga ya kobala yote parce que azalaka chef d'état-major. Il avait tous les moyens de t'épouser s'il voulait t'épouser. Mais tu étais mère seule. Jusqu'à l'âge de ta fille avait 6 ans. Ozaki mère seule, Olive. Yoza moi si ya cop, moi si ya ba vote. On t'a utilisé parce que Kabila avait beaucoup de copines na katia ba na ba centre si kanyo sa koleka. Mes copines na principales ezaki Karim Rubiza. Qui ne connaît pas ça? OK? Yoza moi si ya stratégie ba vote. Tant Kabila soko nga okendo comme président, babandi ko lo ba campagne bandike Kabila sali rwandais. Ba tu oyo ba stratégie ya Kabila, ba pesiye stratégie balobi na ye okoki koya na Karim Rugwiza te. Awa deja baza ko lobozali rwandais, soko na Karim Rugwiza na elongi na ye wana ya motuti, eko reverse ke oui boza couple ya batuti. Zwa Olive wana oboti sa ye wana otika ye kuna na Goma, azali congolaise akoya ko sali sa yo na ba vote. Et puis papa na ye azali mutu ya je crois ba Zaïre Beba Ndondo. OK? Maman de lokola sali mutu ya este, aza un peu na Maniema, aza un peu na je ne sais pas awa na Goma ba yebi bino kuna na West ba yebi papa na sana ba origine kuna akopesa yo ba vote. Olivier zali mwasi ya stratégie ya vote. Oza mwasi ya stratégie ya vote. Ba pesa Kabila, ba stratégie ya Kabila na je connais parmi des qui ont donné à Kabila ces stratégies ya kobala yo Olive po zali mwasi ya stratégie ya vote. OK? Olivier tellement ba ko yebisa ba ninga lobino bango ke basa ba étrangère yo soko zali mwasi ya stratégie ya vote tende Kabila bala yo Olive. Yo la kananda ku yomo ko Kabila la apasaka tout son temps et pas ya Rugwiza et pas ya Karim Rugwiza. Karim, toi tu es une femme seule comme toute autre femme célibataire au Congo. Femme mariée mais seule, Olive. Tu passes toutes tes nuits toute seule. Tu cherches Joseph, Moussala Joseph, basi. Malgré que moi nana Rugwiza wana bozoko ko maîtriser yete. Soki mobali na yo kanambe, soki kanambe, abungi, azongi nanda kotunye, afrape yo. Combien de fois ba beta yo, Olive? Combien de fois ba beta yo? Olive, ba narobet la batuma, ba ma solo, ndige ozali mwasi ya libala ya solo, Olive. Oza mwasi ya stratégie. Oza mwasi ya stratégie ya kogarde kanambe wana na terre. Oyebi yango. Et puis Kabila yemoko arapela kawo yango. Ok? Yo zali mwasi ya Kabila te fala abala. Soka memisa ka oze melanga kabala yo. Yo zaki Mercel jusqu'à l'âge de 6 ans. Kabila bala yo mwana na zana 6 ans. Kabila bala yo mwana zana 6 ans. Quelques mois avant ba élection. Parce que zaki mwasi ya stratégie à élection. Ah Olive. Tika ba ninga ba yena basi na bango ya ba étrangère. Ata basi ba étrangère me babomba bango te. Me yo babomba moninga pou ba ya kobimisa yo. Obi mwasi ya stratégie ya ba vote Olive. Ou ba tebe tisou ma solo. On va devoir sur ma solo. Oh, yo mon cousin au courant, au ça au conseil à ma solo Olive. Olive, donc on expliquait au vin à yo avant au longo qui première dame. Pourtant c'est pas congolais que tu n'as jamais été la femme légitime soi disant. Bah, osali moi c'est la stratégie à vote. Parce que ti lelo kanu rugui ça zala moi si ya Olive ya mobile na yo soki ya kadogo. Ti lelo. Yo kanisi bino kanisi Kabila apesaka Rugwiza. Poste ya milele na milele PDG ya Ofida pour rien hein PDG ya douane donc depuis Kabila kote a pouvoir place on est à la kaya Rugwiza vous gagnez ça fait ça pour na nini pour la récompense le roi baronya Rwanda pe ba Rwandais bazalabongo ba to ba intérêt ba moni intérêt ba bi ah toti ke la yeka ka yo Olive ngwa ke ndeliboso biso to fana na sima biso de to contrôler makambu me ye azaka meme wana azali ko couvrir biso nyoso toti kala awa to renye. Ne basala yo Olive. Et tu es au courant de ça? Tu es au courant de ça? Pourquoi pas ça mobile na yo conseil té? Pourquoi pas ça mobile na yo conseil té afin de l'onanda? La femme qui souffre, donc qui souffre dans le silence, c'est toi Olive, tu souffres dans le silence. Qui première dame au Kenya kawana qui première dame o enjoy akaelo ko mokoti. Nyo se se kangiyo na kingo au. Olivyo ba na weo te ya kabadinga ke. Baena basi ya ba etranje. Me yo mobali noya za mobali noya etranje. Na bel fami noya ba etranje. Obosa ni bel fami noya ba etranje. Ube na esplike yo nan Olive. Zara na esplike yo makamosus Olive. Olive. Omani siko yo. Olivyo bima siko ki premier dame. Nani elongi na o vre veritable fasi na o linge bima. Siko obandi siko yo. Don ozongeli vi na yo ya ki gangsta. Ok? Obosani losambo. Obosani losambo. Obosani ba mama Maria. Obosani ozongeli vi na yo ya ki gangsta.
vina oya shindikana vina oya chigamba obani ko balinga kufinga ka batu baninga na public bomoni bana lokola ba Olive Lembe parce que Olive Lembe Olive Lembe abota mina est abota mina est oui oui abota mina est akoli pe na est e bana biso na est ba fi lokola ba Olive Lembe babenga ka bango ba chigamba OK chigamba shindikana nde kombo na ye babenga ka pana biso pourquoi chigamba na shindikana cette jeune dame là bomoni na tangu ba militaire bakota kana Bukavu kuna ou bien na Bagoma wana normalement e pana biso kuna na est soki ba militaire ba ye ko envahir ville batu nyonso ba mama nyonso bakimi saka ba fina bango na ba village bakimi saka ba fina bango bakeko bomba bomba bango po ba ebike ba soda musala na bango ko violer batu mais Olive à l'âge là qu'elle avait je ne sais pas 18 à 19 ans elle rôdait encore avec des militaires na kata ba ville elle rôdait avec les militaires pour vous dire quel genre de fille elle était po akosa kabino lelo ke akoma mutu ya losambo c'était une chigamba une shindikana elle rôdait avec les militaires na kata ba ville parce que kaname pas abo copain elle bosote Kopena na liboso azalaka soki babenga ka yesoki oyo azalaka militaire mususu moko boyesoki babomaka ndesko kanambe ayeko rekipereye. A cet âge là la fille rodait déjà avec des militaires dans la ville de Goma. Baninga basako kima givir, bao kima ba violer, bao kima ba kadogo, elle se rapprochait de ces kadogo. Pour voyer ba déjà que azaka déjà mwana ateka molimo depuis kala. Ateka molimo depuis kala a partir ya mama na ye. Parce que yo livre ngo bana kufinga ka ba mama abatu bebasi abatu mususu na expliquer yo nanu yope mama na yo. OK? Mama na yo e pa na biso kuna na este babenga kaye Karusha mama na yo. OK? Karusha ça veut dire moi si a caleçon pété. OK? Parce que ba mama na bino ba Karusha nde ba bota ka ba chigamba, ba bota ka ba shindikana. OK? Parce que à l'époque ta mama elle-même kuna na este ba yebie ki azali Karusha. C'était une maman qui prenait ba papa ya batu baya kana ba mission. Ba papa batu baya ba mission ba uti Kinshasa ba uti je ne sais pas wapi. Ba mindele na yewana ba yaka kubala ya pre. Ba uti mama na yoko azali Karusha. Karusha. Ok? Le maman qui reçoivent tout le monde qui vient dans la ville. Ok? Basi ya bisengo. C'est ça ta maman. C'est ça ta maman toi. Le lo ya hotel maman na koloba marabia. Basi ya baninga yo na public yo Olive Lembe. Mwana ya Karusha abote libiso chigamba shindikana. OK? Baninga basako kima ba ville, mama na sako tinda yo okota ba ville, oke ndo landa ka ba soda. Yo Olive Lembe. Ba soda na batie yo zemi. Hmm? Ba soda batie yo zemi. Et pas na biso ça ne se passe pas. Et pas chez nous là-bas à l'est ça ne se passe pas. Fio ya akei kuna alandi ba soda batie yo zemi. Ça veut dire que mwana wana azala déjà teka molimo depuis kala. Parce qu'à partir de maman naye maman azaka kale son pété azaye ko yamba ba mibali nyonso ba utaka ba mibali nyonso ba utaka na ba à l'étranger ba ya kande ko lala ye preuve papa na yoyo Olive papa na zaki mobali ya batu marié c'était un homme marié le monsieur Lembela c'était un homme marié qui était à na mission na est azaki na mission na est le rôle maman na yo azaki musala na ye ya ko recevoir ka ba mibali nyonso ba sperme nyonso utaka en dehors de cette province eh? Maman na yo pe azui Zemi na yo bu. Oh papa na ye abalaka maman papa na abalaka maman na mukoloni. Je connais beaucoup de gens ici qui sont dans cette famille Lembe. Ba ye bibi noté ba ye ke bomba oncle na bango akendaka na est na mission kuna. Ba tikala ka jamais koloba. E yo kana ka nena après que oncle ango abotaka kuna. Papa na zaka na mwasi na ye na bana na ye. Hmm? Olive Lembe. Mwana ya Karusha. Maman na yo Karusha. Mwasi kale son pété. Ne mama na yo. Mon tant papa na yo Olive Lembe. Nana ngozo ko benga ka batu siko yo vraiment batu mususu be balinga ka ba problème, hein? Tant papa na yo akufi Olive Lembe. Mama na yo akamati master ya papa na yo. Baba ne ko. Mama na yo akamati camarade ya tata na yo. Camarade ya tata na yo ya mundele, OK? Mais je ne comprends pas comment est-ce que les gens peuvent insister à appeler quelqu'un qui est en ligne. Je ne comprends pas les Congolaises. Ce Robin, vous allez m'excuser. Il y a quelqu'un qui appelait, qui insistait. Vraiment, les Congolais. Les Congolais, vraiment, je ne comprends pas. Anyway, je continue. Maman ya Olive Lembe, Lelo. Lelo, Olive Lembe, elle a expliqué Batu Mususu qui sont les femmes. OK? Yo, Olive Lembe. Maman na yo. Oya zwaka mobali ya Batu, aboti yo. Po un bazo okosa biso bale ki no wana mususu ya basi osalaka na bango ba papa na bango banani parce que yondo yebani ki osalaka hein
Yondo yeba ni kosali olive lembe. Baneko na yo, ba papa na bako banane. Ok? Mais il y a des gens vraiment que je ne comprends pas. Congolais, aza moutouté. Ok? On insiste à appeler quelqu'un. Je vais voir un peu ces messieurs. Je vais... Ok. Bozé la nata la tata oyo. Parce que namoni loko la, azali ko insiste mingi wana bloqué yenano. Parce que il y a des gens qui aiment seulement embêter les gens. Ok? Ye Olive Lembe. Ok? Papa na ye. Aoutara ba mitation. Hein? Maman na ye loko la zala ki karusha. Ok? Maman na ye. Donc, moi c'est caleçon pété ya, ya este. Azui mobali abatu, abali aboti na ye Olive Lembe. Ok? Olive Lembe a été reconnu na après na ba Congo. Ba ye ko reconnaître ye. Ba yoga aka tata wana ke daga mitation kuna abota kuna. Le ki na yo na mwasi, maman na abote na nani. Maman na abote na batata wana kaka ba mitation ou ba yaga kaka na ba este kuna. Si ma azui mobali ya, mo, azui mobali ya, masa ya mobali na ye. O ya mundele, mundele abato lo kone sala ka lisusu te. Mobali ya mundele alemba mundele ya koko. Eh? Po ako se la kaye makambu. Afandi si mundele na kata ndaku. Azako bimaka na batu mususi ya ba monisko kuna na ba este. Nem. C'est ça ta mère. Parce que yon yon ba nako explique ba tout. Basi moussousou, qui elles sont. Comme ça, moi, je vais d'abord t'expliquer ta mère. Et puis, ne, y a ba congolaise, nde banane. Ok? Maman na yo, outi go bali sa ye kalamingi. Te outi go bali sa ye lususu na papa ya batu. Bobe si foye ya batu. Maman na yo, si yo bali sa na mobali ya batu. Papa ya batu ya mukolo bo zuye bo bali sa ye lususu olive. Yo. Parce que maman na yo, loko la zali karusha, kale so pete. Kuna na se mikusa mikusa aki ko fanda te kaka lokola yo mama na yo karusha oya bota yo hein oya bota yo shindikana e pa na biso babenga yo shindikana yo Olive ok shindikana yo mwana oyo baninga basako kima ba ville yo mama na basako tinda yo na ville oke ndeko soka zemi ya ba kadogo ok Olive lelo ba pese mo titre wana ki première dame pona o pesa batu ba vote yo zaki première moi c'est ongoza moi c'est première dame te ozaki moi si ya ba kadogo une femme de kadogo moi si ya ba soda ya kadogo ba kadogo bazoka na ville bazuyo yo Olive ah oyo ba ko expliquer biso makabia basi mosusu Olive to ko expliquer yo vi na yo po ba ko to yo kela ki yo mwa mawa to yo kela ki yo mwa mawa. Tolobito tika ye la pauvre, on l'a pris comme ça pour l'utiliser seulement et tout, toyo kili ye mawa, ce n'est pas de sa faute. Mais ah yo, loko lo bandi guerre ya basi, toko expliquer onan makambu na yo avant yo longwa. Ote le makoba na koyem saka shadari, ke oh non, boba ngate, toko soutenir ye, toko la kisa, tozan expérience, toko pesa expérience. Expérience nini bino bozan ango o boko pesa shadari. Hmm? Pesa biso nanu bilan na bino ya kikabili, pesa biso bilan na bino ya kikabili. Bilan abino ya kikabili. Maintenant, vous n'avez pas votre bilan, vous ne savez pas défendre votre bilan, vous allez venir avec les insultes d'autres femmes, tu vas venir sur la scène politique, avec les insultes d'autres femmes, Olive. Ok? Pesa biso bilan kabila. Ye pesa biso na yon mobali na yo a viola, viola batu, na master na ye James Kabare beba, viola, viola batu. Hein? To ye bi pete soye maladi, wana pe obela kape, kome la yo sida, paske Kabare beza na sida, apanza ango kuna Kabare belolo, aza preske alinga, aza preske mouri. Mais le roi bango ba melaka ba kisi ba yaka ba baliko la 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 bino ba yisi bino teke bazali atin. Nana ngwa epete ke soki Joseph Olive Kabila ona azali atin. Ape sa yo sida okoma kokonda kunda to ebito okonde la kanini. Me mwaye yo lo bela biso verite.